수 나의 에바 있나요? 행한 먹었대. 어쩌나 맴미 에바 있나요? 못해 멜린 기에 나의 비아사나 바페베스 김에 팻마로크 팻마라 라테 chose de bien qui m'attire tellement na seigneur sala y engolu y si cabana qui cocuya et comme un point fort la yé pote me lingue yé oyo o lingon danga yé oyo talo te kiambo nando to lo sambo y futi pela yo yé oyo O bombe sili ye oyo Hata bambonge ye oyo e Elamba yango yango yo Corona con Juan Mar.